Matondo matondo bana Kongo bane Kongo pe babena Kongo baye banso oyo balingaka bokoko na biso bayini banso balingaka Fumu Kimbangu oyo basepelaka na mateya ba bobiso oyo balingaka bayeba bobiso ba oyo balingaka yaya Vita Kimpa yaya Vita Kimpa oyo nde yaya na biso Toza na bango ebele, bakulu bazali ebele, bakulu ntango boyokaka bakulu ba Mwela Kongo. Ya solo mpenza bandeko na ngai, lelo ezali mokolo ngai mama na bino wa ndiwa nangi nasolola na bino. Nayebi ete eleka mwa mikolo ebele tosolola te, toyokana mpe te, kasi eh, na ba radio tozalaki koyokana, esengaki kozwa mwa kopema moke eh, mosala ezonga lisusu. Ya solo bandeko, bozwa bambote bisika nyonso bino bozali. Nayebi ete boza komitungisa makambo nini mama ayeli biso lelo. Lelo eza makambo teke naye koloba mpo naseka. Lelo ya makambo toza koloba likambo ya Ne Muanda Nsemi. Ne Muanda Nsemi, likambo oyo eningisi mokili mobimba. Likambo oyo elingisi mokili mobimba, bandeko na ngai, epai nyonso oyo ozwami, meka nano na kobanda kotuna motuna. Fanda nano okanisa. Ne Muanda Nsemi azali kaka un simple depute, moto afandaka na parlement. Bandeko bandepite nyonso baza na kati ya parlement bayebi ye. Soki likambo ekomi na suka, baloba mfumu, mfumu loba, wana nde babengaka ye mfumu. Kasi soki eza nano boye elengi, mfumu azalaka te. Me liboso tokɔta na yango, napesi nano ba resistant nyonso mbote. Ba resistant nyonso bozwa ba mbote bisika nyonso bino bozwami. Kasi lokola nga nazali nkesa, biso toza na makasi ya bibundeli ya minduki te, po tokomi nano na ngonga wana te. Me tokumisaka bakulu na biso, wana eza sikoyo minduki na bango, tokumisaka bango na loyembo. Yango wana omonaka makasi na biso eyaka. Toza na Nzambe na biso, tozali na Akongo na biso oyo tolelaka ntango nyonso, tomilelaka, tosengaka na ye. Ye mpe oyo tozali kosenga apesa ngai makasi mpo ngai nasolola na bino lelo, nasosolisa bino makambo eza koleka. Bandeko nyonso ya mokili mobimba oyo bokolanda video oyo, boyoka ngai malamu, botia matoi na bino malamu epai nyonso yo ozwami. Tozolela mwela Kongo, toza na makasi te, kasi nakobela molimo ya bakoko, milimo ya bakoko na ngai ezala na ngai elongo, mpo yango nde ezalaka ntango nyonso na makambo na nyonso ngai nasalaka, bisika ngai natambolaka, naliaka, nabimaka, bango bazalaka na ngai. Mwela Kongo, mwela Kongo, ututani na mukwayambi. Hey, mwela Kongo, mwela Kongo, utunungisa muvitai. Mwela Kongo, mwela Kongo, ututani na mukwayambi. Hey, mwela Kongo, mwela Kongo, utunungisa muvitai. Funwe funu tuvwika ngolo sambila na kekete kidivu twazumata tumie twamuiza didya ntilulu. Ya solo mpenza bakulu ba Mwela Kongo, bakulu banunga, ya solo bino bozali na ngai elongo. Bato nyonso bakolanda video oyo, bana Mfumu Kimbangu, bato nyonso balingaka bokoko, balingi koyeba bokoko na biso. Bandeko, nakanisi ntango yo obotami epai okoli, oza na baninga na yo, baninga oyo bokoli na bango, baninga bobetaki na bango bale, baninga oyo boswanaki na bango, bosekaki, bo, oh, boyibaki, bobinaki, bosalaki oyo bokokaki kosala na bomwana. Me ntango tozokola, moto na moto alandaka nzela na ye mpe tozokesana. Mpo nga mpe na baninga na nga tokola na bango, topanzana. Bamosusu toyokanaka kutu te, bamosusu toye koyokana après 30 ans, totanga na bango na ba-internat, tokola na bango na ba-quartier. Me bolingo ya bomwana, so bokutani, ah bon, me soki omoni moninga bozalaki nde na bomwana, Lokola tosi tokoli, tokomi bamama, tokomi bakoko, soki nzela ezosimba lisusu te, me ngano ifo tokabwana. Mpo na nini tokoluka tofanda esika moko? Mpo bizaleli oyo tokola na yango na bomwana, yango oyo oza na yango te. Tokeseni. Ya solo bandeko, lelo mpenza ezali tokokende nano moke na likambo oyo etali Fumueto ne Mwanda Nsemi. Ne Mwanda Nsemi kulutu ya Bundu dia Kongo. Ne Mwana Nsemi kulutu ya Bundu dia Mayala. President ya Bundu dia Mayala. Nakanisi tozotanga bana Kongo, tozotanga makambo nyonso eza koleka, baza koloba. Oyebi toza na minguna, toza na minguna na kati ya mboka, toza na minguna na kati ya Kongo. Bapoliticien oyo nyonso bazali wana, oyo bafiotolaka bambanga na bango, ce type là, l'injustice, bla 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 bla. Ngonga oyo ndeko na bino Ne Muanda Nsemi agangi, abi cet homme c'est un Rwandais, il doit quitter le Congo. Mais ngonga yango bosaisir opportunité, botelema. Akosi likambo nini? Akosi bandeko batangaka Biblia, botangela ngai. Balobi, suis-je devenu votre ennemi? On vous disait la vérité. J'ai, donc dis-moi un peu. Je te dis la vérité. Tu es un Belge. Tu es italien. Un Suédois. Hein? Un Roumain, un Italien. Mais problème n'est Zali. Tu es un Rwandais. Un Gabonais, soi-disant. Un Marocain. Problème nini? Pokoso nini ezali ya koloba ki ozali Rwandais, ozonga na mboka na yo. Bana Congo, na kasi, ma, bitumba ezaka na ba Congo te. Bitumba ezaka na Kinshasa, na Kasai baza koboma bato lokola ba nyama. Lokola ba ngulu. Banetu, bozali wapi? Banetu, bozowelaka bokonzi kokendaka na kinga kati mbangu mbangu butu butu Hippolyte Kanambe bakoseka bino abingai. Nayaki na ba botte. Lelo oyo batika mokonzi ya Congo parce que un Congolais aza na makasi te ozala mokonzi. Yango ngai fo nasunga bango, nanyonga bango. Na bino ba nyama oyo bolobi o c'était mwana bilaka. Soki boyebi ba église na bino boza kosala te pona kindoki to maladi na mutu mokoso eza na bino makasi, boloba mwana bilaka, mwana bilaka azoboma bino pona nasimbi bino te. Azoboma bana ya bato mosusu, bandeko ya bato mosusu, bino ozosepela mwana bilaka oyo Fumu Kimbangu na bino atindelaki bino. Soki Fumu Kimbangu kaka oyo ngai nalelaka, soki yaya Vita Kipa oyo ngai nayebi nalelaka, nasengaka nzela ntango nyonso, nakasi aza mwana bilaka te po kindoki na ye emonani. Azosilisa biso malembe malembe po bapesaki ye kode ya kosilisa bangala. Asisi bakonzi ya bangala nyonso babolole bazali etumba Didi etumba akonganzama kombo ya bageri etumba aza wapi lelo? Batala bakitisi ye. Ba généraux oyo bazalaki nyonso wana, ba généraux ya bangala tout baza kokende malembe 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 malembe. Bayebisaki ye sala yango so osisi bangala toyebi so ndenge osala. Ye azokende ndenge bayebisaki ye. Bino ba généraux oyo boza kotala ngai na miso kabukabu lokola mibali ya makako, epa bino bozali na bino, napesi bino mbote mingi na bato ya ANR oyo botia na aéroport bakombo ya bato po bandeko na bino bozosalela ennemi ya mopaya, bozosalela mosala ya mopaya. Bandeko na ngai, tofungola miso. Na ntango ya Fumu Kimbangu ezalaki kaka botoka kaka Fumu Kimbangu ezalaki kaka boye. Kaka bandeko na biso moko bakomi koteka biso, tozokende na Amérique. Bango kaka bazoteka biso parce que bapesi ye mondele, apesi ye eloko, alobi te mondele a moto malamu. Fumu Kimbangu amonaki toyaki na boloko, biso bia atika biso toyaki na boloko. Kasi ntango Fumu Kimbangu azolela biso bi te atika biso bino, kasi Fumu Kimbangu baboma ye po, bakanga ye po na nini? Boyebisa nano ngai. Bato nyonso bakomaka nde Mwanda Nsemi azosala politike, azosala politike, mais soki oyebi eloko te tuna. Bongo Fumu Kimbangu asalaki nini? Fumu asalaki politike. Parce que soki ozali politicien te, okoki bakobundisa yo te. Soki oza moto otelemi te, bakobundisa yo te. Fumu Kimbangu atelemaki, amonaki bana nde baza na boloko. Yango omonaki Fumu Kimbangu atelemi. Akomeli Leo Morel mokanda, ayebisi ye, alobi ee, boye na Congo, tala boye, tala boye, tala babie. Makako akomi kolamuka, le makako commence à devenir l'homme. Bosala nini? Fumu Kimbangu soki atieka loboko, bato babiki. Bato bakomi kokende na mama ye moko kokanga kozwa banzoto ya bandeko na bango. Tokende kaka, tata moko abimi kuna ko aza kobikisaka bato, baza kozonga na bato. Soki atie loboko, bato babiki. Bozoloba Ne Mwanda Nsemi osala politike. Spiritualité na politike eza nzela moko te. Me nani ayebisi yo? Pape na bino ya Rome asalaka nini na bino? Bato bozoloba, soki boyebi bokoko, tuna, kota na dimension, tuna Fumu Kimbangu asalaka nini, bakangaka ye mpo na nini? Tobaka, ah, Fumu Kimbangu asali 30 ans na boloko, ezalaki mpo na nini? Ezalaki mpo na nini? Soki boyebi eloko te, bofanda nye. Ne Mwanda Nsemi azozongisa biso na l'an zéro mpo tomiyeba toza banani, mpo na kolakisa, kofungola biso mémoire. Bandeko na nga, bomitunaka te, baéglise nyonso na mokili eyaka kaka na Kongo Kisasa? O oh, ngai Branham, Congo. O oh, ngai bouddhiste, nini, bouddhiste, Congo. Nga Chakochike, Congo. Nga Chukacheke, Congo. Nga Tripakaka, Congo. Nga Shinoshino, Congo. Boniko bino bofai na Europe, naotuna surtout bino bamikiliste bofai na Europe wana, boyebisa nga bacampagne ya évangélisation boni ekangi bana klasi ezosalema na banini na bino na Bercy to na Bercy? Babengi bino na Bercy, boya campagne. Tala, bosakana te, eh? Bosakana te. Bino nyonso bozosala bavideo, boza kofinga Ne Mwanda Nsemi, tozotala bino, tozomona bino na diaspora. Bosala eloko te, hein? À part que bamarche, ndenge tobetaka bamarche, me bokaka bambanga na bino, bokaka bambanga na bino. Bamosusu toyebani, eh? Bamosusu toyebani te. Bozo comprendre, eh? Bomona te, so bato bafandi nye, bomoni bango lokola bazoba. Likambo ebimi sikoyo, tozalaka lokola bana bangala, bana bangala terre bango nini. Mwana, ata yo na ndeko no boswani na ndako, ntango okuti ndeko no bakobeta ye, kotikaka ye te, kota bitumba. Ata ndeko no, ntango kotuna nsima, tobundi nini? O ah, osisi ndeko no, osalisi ndeko na yo. Nsima bokomi otuna, ah, kasi tobundi, kasi ye akende kolinga mwasi ya bato, nde yango wana baye kobundisa ete. Me likambo ezwi biso sikoyo, bamanifestation tosalaka, tozokende na France, tokende na Angleterre, na Belgique, na Scandinavie, bamanifestation. Mais c'est le moment oyo bato bagangaka na se. Ne Mwanda Nsemi egangi yango likolo. Bakombata bozali wapi? Bakombata bozali wapi? Napesi matondo mingi na ndeko na ngai Matone Kimbangu na Angleterre na maso oyo ozali kosala. Oza moto abununi ya Kongo te, me olakisi ete olingi mboka ekangwama. Napesi matondo na Kroko Aluozi, napesi matondo na Dede Basala, napesi matondo na Mbo Odombo, napesi matondo na bandeko nyonso oyo baza kokoma na ndenge ya bolamu to baza kopesa mpiko na bandeko po ete tokende liboso. Matondo mingi na bato ya BDM diaspora na nyonso bozali kosala mpo na kolakisa bana Kongo ete ya solo ezali likambo ezwi biso, totelema. Me nakolakela mabe na baoyo nyonso baza kofinga na ngonga oyo bitumba ezali, mapasi ezali, bamakesa ya Bundu dia Kongo baza kotika milimo na bango misusu mpo na kobundela mboka. Bozwi bavideo, ngai nakosala mabe lobi, lelo nakochange te. Yo nani yango sikoyo? Oui, ce qui lui, elle, lui il avait fait. Ne Mwanda Nsemi alingi akabola mboka, xénophobe. Ah, aza xénophobe, alingi akabola mboka. Bongo troupe aza nani? Troupe asali kuna aza nani? Boyebi États-Unis? États-Unis, État uni, état esika moko eza ekomi moko après donc bakangisi ko, me bato na bato baza na bisika na bango. Soki okoma na États-Unis to okende eta mpo ngai naloba mingi na Boston, na banda okende mingi na États-Unis, esika nazalaki eta wana bango nde moto badesidaka, me baza na kati ya États-Unis. New York ezali, Miami ezali, to Miami ezali, Californie. Donc c'est une état ezali uni. Siko bino tellement boza toza na pasi, toli oyebi mwana malamu afandaka nano akoyoka. Ah, tanto eloko nini azoloba? Ntango azoloba ke dehors, azoloba na nani? Ntango alingaki kotanga ko aloba ba Rwandais dehors, batuni bandeko bangala baza kuna na Bakongo, bayebisa biso Bakongo boni babengani bango. Bandeko bano baa na Bakongo, bayebisa biso Bakongo boni babengani bango. Bandeko nyonso baa na Bakongo, Baswahili, boyebisa biso Bakongo boni bazoloba na Barwandais baye kosilisa bino. Eni monase bokomotia ba video, n'importe quelle video. Mpo nini bozobanga? Egoïsme na bokoko ezalaka te. Bozobanga soki bazwi bokonzi wana, baoyela biso makambo na oyo ya bokoko. Bokoko elingaka bosembo mingi. Yango wana bakoyela biso yango. Tozobanga bokoko. Me ndeko, po omoni bato nyonso bazalaka ba égoïste, yango wana babangaka. Ngai ko moto ayebi nga malamu, atuna, naka égoïste te. Égoïsme eza eloko nga nalingaka yango te na kati na ngai. Et puis soki oza na nga, so oza bongo ekosimba te. Ozwi lipa kata okaboli na moninga. Ndeko na nga, ata yo moko na lopango na bino, yebisanga na lopango na bino, mopaya ye afai na lopango na bino, aza na bana na ye, abandi okona nguba na lopango na bino, ngumba eboti, atindi bino bokende koteka, boteki nguba boye na mbongo, azwi mbongo asombeli bana ne biloko, bino ofandi nzala. Ekomi saison to ngonga mosusu aye lisusu aloni, atindi bino bolona nguba, boloni nguba, ntango atindi bino bokende teka, boteki, ntango mbongo ye bopesi, asombeli bana na ye biloko, bana bazolia, bino ofandi kaka nzala. Est-ce yo kosepela na yango? Okosepela? Pourquoi boza ko diaboliser ne Mwanda Semi? Parce que azoloba na ba langage ya ba initié, bozo comprendre te. Affaire matozolo, soki matazala, matazala. Non! Wana eza biloko ya bana mike wana ya matazala, soki matozolo, soki matagara. Wana biloko ya bana mike. Likambo eza sikoyo, aloba nanu na bino eloko oyo te. Apesi moto nyonso asukwama to mwa chance. Ne Mwanda Semi aloba boye, ye aye mpona koboma bato te, ye aza na diama na ye, me diama yango ebungaka, ekweyaka yango na wese. Tala liboki ya diama, fumu abandi kozwa diama wana, aza kosukola malembe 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 mpo eloko eza eloko ya valeur. Yango wana diama ne so asukoli ndambo, atie, asukoli ndambo, azokoba kosukola diama. Na eza nani? Eza ngai na yo. Soki omilingi, azosukola biso malembe malembe, tokende na bosembo. Sikoyo biso to, donc soki azaka oza mabe, abomi yo, oza mabe, asali yo mabe, asali mabe, omenu ndeko na ngai, ya ye mpo na bongo te. Mosala eza yango wana te.